bandeko basi na pesa na bino conseil na finga moi si l'état que moi si mutu abota ngai nga moi si mutu aboti ngai donc moi si abokolinga aboti ngai na kofinga moi si so mona na kofinga na finga kutu basi na pesa ka conseil bona ba réalité ya beaucoup toza ya Grèce pour basi ba komaki awa ozo ka penda kelelo ba publier 40 le ba publier 100 le kuna 300 de pesa ki nga kanda sinon na sali ba vidéo wana ya on a ça mais na finga mutu na tanga komba mutu so moni mutu kabona na baka histoire qui est c'est ka sala ka pop wana aye bien c'est sans piquer connaît l'affaire c'est ça. Ok. Ochi ko sa finga rabasi na finga rabasi te na lobaka ne vérité so que sur c'est que au sala la misala wana pour na mo ba na koteka bo na 2 euros 5 euros na komona ba ona ba part bazoteka plan siko leta ke nga na muta media na beti bisolo ko ba yininga me ba fille bele ba ndeko ndima ngai ba fille bele ba ndeko ndima ngai ke chiko se olobi makambo tena fille moko histoire disant d'ailleurs au sein de la ba vidéo chikose ya kota libala awa zosanga na mbongo ya kosomba lipa mais quand ça ngai nga na Grèce moi c'est Grèce na kolinga ete fufe matela PC na ko sala mote na nenga vrai na kolinga moi c'est na Grèce ba fille ba yokisa ba somi awa au moins moi si mobile ne azala na Paris mais camarade mobile ne aye awa yo sala moi c'est bêtise akangi kangi ba photo mitakala jour ba kosala na masa mona abimisi vérité ya moi si wana mona ba masa wana ba loko wana elo ni biloko yebisa bango c'est très important ba loko ba ya Grèce pour ba ya osala biloko bosoba awa botika bosoba bosala ba ndeko basi bosala ba ndeko basi botika bosoba olingi basala ote kosala bolinga te lelo oye ozosakana na ba fille na Grèce yebaka un jour écoutez et la Grèce basi ya mabe baza ya malamu pe bazali bafufe matela PCP bazali mais basi ya malamu pe baza na Grèce mais ya mabe nde baleki mingi on comprend babe te ke basi nyonso baza mabe na Grèce basi ya malamu pe baza na Grèce ya mabe pe bazali o balobaka la bazali o pe bamipesa na baprière bazali awa pe misala ya na Grèce bakosala to na Grèce misala ya te soki mutu azosouffrir na Grèce mutu moko boye ayaki na ignorance nakende kaka France awa kaka mutu kaka akende kaka France idéologie yango yango wana me soki ovandi na yo mpe awa bamisala mpe ezalaka nango ndenge kaka na France kuna mpe ya misala ya li ape plonge ya li mamutu ezaliso basi nazopesa bino conseil botika autikati bongo yo ozalaka na poto no kozala complexité ke mutu moko boye auti na bamaladi ne na Paris kuna aye nango na Grèce mpona ya koboma bafi ya Grèce mutu moko auti na bamaladi ne na Paris aye na Grèce mpona boma bafi ya Grèce donc bafi ya Grèce bozala complexité bolenda esprit boza na foto bolendisa esprit complexe ya mabe na vie wana poto ebisa mozuka soni oluka visa mpona okende Paris okatisa mai ya jete soki okatisa bamai yango moni lelo towana bapoto awa eza blage te bandeko na biso basi botika complexe Bonsoir chers internautes, c'est bien moi Morga Chou, moko ya mosali na bino obolingaka mingi, Morga Bebe, kandenge to benganaka baninga bandeko bayaya baleki, onano asabona te na chaîne na biso GNZ Vision, to s'abonner massivement. Lelo na elibino moi lisolo moko ya mokene elibino invité na ngama mokene olaksa bino ye, mais pour le moment ba obolandaka biso merci na bino ya trop, vous continuez toujours à soutenir biso quand vous soutenir biso wana. Donc il a dit Maloula en direct de Paris, merci à toi. Hakim Prince de Lausanne, mon boss, capitaine ou le visionnaire, donc bonsoir Nayo.
nayeli bino ndeko na biso oyo bolingaka mingi bozomona ye malgré tout ewumeli vraiment tokutani te tozalaki te mwa bangonga ebele bolelaki mpe ke mutu boyeboye boomona ye te donc namemeli bino lelo invité spécial na biso oyo asekisaka biso mpe apesaka biso bisengo. Roi, bonsoir. Oh, bonsoir, mère. Nde Nico? Nazana bien. Nico Libélé. Nazana Kitoko. Oza Kitoko, on a déjà senti bien, mais surtout, waouh. Ouais. Et je dis ce temps ébélé, tout mon amitié, Nini, et comment qu'est-ce qui est arrivé pour ça un grand absence pour eux. Donc, allez dans Matanga, allez dans Matanga, mère Adaki, Saga accident, na moto, Adaki donc. Allez na Matanga, donc les lokutu, bazo panzango ko, belo ba panzango na ki, na commune na Matiti, na quartier Mboloko, 32 bis, et lo ba panzango. En tout cas, sincères condoléances na famille Chitenge, tobungisa ki très cher maman na biso, azali susute, yango omoni kozaki absence ya Chikose, babi yende les gagnants de la SAP, toujours et toujours, donc azala biso pe akozalaka. Abungisaki maman na ye, bakon condoléances na famille Chitenge, nzambe mutapesaka, nzambe mutazwaka, donc Bible lobi tokumisa ye na ba circonstances nyonso. Makambu tout ekomelaka biso, nous sommes censés ya ko louer pe ya ko adorer ye. Donc tozana choite lokola maman tiki biso, tozalaka makasi, soyons fortes aussi. Bandeko na famille Chitenge toza makasi eza nzela ya biso nyonso. Chikose na minute oyo toza na mboka ya Grèce, est-ce que okoki koyebisa ngai Grèce oyo biso tovandaka awa eza vraiment poto to eza poto te? Mais bato ebele batambola na ignorance ya makasi. Grèce ya poto po toliaka héros. Toliaka héros eza Schengen et bato ebele baza bacomplexe. Grèce ya vrai poto eza Grèce. Monde ati mo bayaka touristique na Grèce, bayaka touristique na Grèce awa eza jeté. Grèce yali vrai poto ya berte po toliaka héros. Bato ebele baloba baya bamona ta Grèce yango apamba baya komona yango te. Grèce ya vrai poto même. D'accord, Grèce eza vrai poto. Bino ba oyo bolinaka à tout moment kolobaki non Grèce eza poto te, bino bwana mboka pasi kuna boye na boye biso tozomona yango poto. Sikoyo na biti kose yo za saper tant que toza na Grèce bato baza na image ke bato na Grèce basufraka te. Na Grèce souffrance eya te, misala eza te, baboutique d'habillement eza te. Sikoyo yo oza saper toyebi yo ke oza champion du monde ndenge bilamba bilamba na olataka osomba yango kaka na Grèce awa to obimaka libanda osomba bilamba ou bien Dave mwana motango ayebi masolo oyo azolata danger ya biloko ya danger na kati ya bamboka oyo okouta France na amona ebele baouta France bakeci etengama meke bazolata basapato etengama okokoma makolo brancard mingi bazwa badefo na vie likolo ya kolata bilatalata sapato esi etengama ozola nango mpo na kombo keci esi etengama ozola nango mpo na kombo okoma makolo brancard ozwa defo na makolo. D'accord. Bato auta Paris bazoya wenze wana bato bazouta Paris bazoya kosa bino kuna na Paris bazoya na wenze na biso ya Grèce bateka biloko 1 euro ata eloko ezalaki na valeur ya 10 000 $, ya 10 000 euros so ekomi na ena ezalaka 1 euro. Donc susu akokende azwi eloko na ye aye alobi ke aza saper ka neti kosolobi wana ke makolo koki kotenga mosato makolo ekokoma na kati oyo maloba te soki ozolata sapato etengama fo ebeloko wana okozwa defo na makolo okoma makolo brancard ozalaki normal mokomi makolo brancard mais zwa Dave mwana motango omona biloko ata te ya sikasika aboyi makolo na ye ekoma brancard kolata biloko ya bien. Merci beaucoup. Yatouraïli Masolo Oyo. Merci beaucoup Chikose Yatouraïli Masolo Oyo. Mes salutations à ingénieur Grady. Balobiyele Monza Marabango. Et pourquoi pas à Dave Mwana Mutandu à Longola Bakongwa na Mona Poto. Ba salutations à les grands caméramens. Chikose. Est-ce que l'actualité Oyo Tozalaki Nango
na niveau ya diaspora na ete soki oza au courant ou bien ke bamusicien na biso bako outa lisusu afrique te mpo baya kobeta na poto nayebi te mpo na yo tu trouve ça comment mpo na nga eza normal kwa bana ebele bazobeba mpo na miziki wana donc eza normal mpo mboka na biso tout d'abord enzala eza ya makasi talaka mboka satan abosani kaleson na Congo satan abosana kaleson na Congo makambo nyonso ya mabe eza na Congo nayebaki so na ya bio lelo naobuka na panzi nakoko osukala bilamba me esalango malembe mpona esukala bilamba te kongo mboka satana bosana kaleson pite wana maloba ya tiko se bayaka donc mpona yo miziki ndenge ezobeta te eza normal mais nalingi naloba boye mpona nini bazokoenvisage trop kobeta kaka na Paris entreta Grèce mpe ezalaka poto te baya bango na Grèce te po Grèce baya na bango te baya na bango te towana ntina ya bamiziki eya kobeta awa te bakende kobeta na Bandundu bakende kobeta na Bakongo bakende kobeta na Bunya bakende kobeta na Kisangani c'est ça kuna mpe eza mpe kaka bamboka mais baya kobeta wane po eza mpe Schengen biso mpe totelemeli yango baya na bango te eza normal baya te. Donc, si je ne me trompe pas, tu sais, tu fais partie de ma combattant. Vous avez combattant. Naza na combattant na 5. Mais naza combattant mais l'état que tout baso boya, on so na Grèce comme dimango quoi. Pour le concert na Grèce te. Pour Grèce c'est zéro. Ngabo za complexe à Paris, na ko la complexe à Londres te, ezali Europe. Bolia Europe so que tolia Europe. Toi na 4 saisons, biso fait 4 saisons. Ah na Grèce pas ko sa binote ba dev. Et moi, na mutandu basalaka awa pe misali ali na Grèce bakosala to na Grèce misali ati soki mutu azosouffrir na Grèce mutu moko boye ayaki na ignorance nakende kaka France awa kaka mutu kaka akende kaka France idéologie yango yango wana me soki ofandi na yo mpe awa bamisala mpe ezalaka nango ndenge kaka na France kuna mpe ya misali ali awa mpe plonge yali mamutu ezali. D'accord. Mes salutations à David Dulov na Paris, Bambote Nayo, Oncle Héros na Londres, Carlos Malungu en Belgique, et puis Nilton na Lyon, Bambote Nayo. Tu sais, question nanga eza lisusu. Yo ne kozala na mboka au Grèce. Oza légal, au va na Grèce, tu peux passer tout le reste de ta vie à na mboka au bien. Le Grèce ali passage to lekani. Et ça étape par étape. Mais nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons partout. Quand la tête est nous avons dit que nous avons partout. Nous avons complexité à nous. Nous avons dit que nous avons Paris, nous avons dit que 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 nous avons dit Odi mateka uti kuna mitala biso bande tozali baya ya Grèce. Na ebisi yo. Na monika ndeko za kokutele na jeans. O mamba mike deuxième émission bangande kolata mekozala mabe. Donc même ata uti wala no na ba pardon ko kana te konga la gaja Congo mobimba na Brazzaville. Na ebisi yo Manuel Paulo le financier à Paris, j'espère ozoyo katiko se bayaka ndenga zoloba donc ato uti Paris ou écouter awa alenda toujours Job Miguel na Paris bambote na yo tozana tiko se bayaka moko ya mon serviteur na bino oyo asepesaka bino tout à l'heure tout le monde ndenga utobuka nga panzi donc tiko se bayaka aya na mboka oyo tant que passager donc eza lokola nzela na ye ya koleka. En attendant, avoir le document pour permettre na moyen de transport. Donc voilà, émission à biso et ça pena ya moto kongo kota pena na mozindo ya likambo. Tu sais, il y a plein de filles qui ont pleuré au balele linga vraiment Morgan, mais quand on koloba likambo yo parce que tout ça vraiment décide na banoko et puis batonton na biso ko bazomita ba Paris, ba France, ba Belgique, bazoya kwa dize na biso. Akoya awa ke no na lingio to za mwasi na mobile soki akomi omona ena makaya kuniki satu. Mais makaya bwana na 3 journées awa peut-être zo ka tele likaya ndambu to likaya moko kalele yo somi semu no na mbongo na yo mwana mwasi. Après on va voyager à Kimi na yo et puis peut-être ça sundolo na tel bébé j'arrive j'achète quelque chose en bas tant on va quitter yo tsaka na chaque hôtel
ya kimi na ye bato wana nde bayaka bahuissier baye kobeta porte non madame R na bino ekoki 12 ans déjà o mais mobali na nga daye benga mobali na yo nzoka yesa kimaki na ye mpona batonton wana elo nini vraiment opesa kolobela Mogashu nazoloba boye tozala bana basi oyo baza na Grèce bazala na complexe te oza déjà na poto kozala na complexe te moto wana azowuta kuna azoya kokosa yo mosusu neti jomo awutaki pari mwasi alambimaka yabo azokonte bamorso ya makayabo me yo outi pari ya moya ndenge nini ozokonte bamorso ya makayabo to na regretaki nango makasi bandeko na biso ya basi nazopesa bino conseil botika auti kati bongo yo ozalaka na poto no kozala complexe te ke mutu moko boye auti na bamaladi ne na Paris kuna aye nango na Grèce mpona ya koboma bafi ya Grèce mutu moko auti na bamaladi ne na Paris aye na Grèce mpona boma bafi ya Grèce donc bafi ya Grèce bozala complexe te bolenda esprit boza na poto bolendisa esprit complexe ya mabe na vie wana poto ebisa moluka soni oluka visa mpona okende Paris okatisa mai ya chede biso tokatisa bamai yango moni lelo towana bapoto awa eza blage te bandeko na biso ya basi botika complexe eza bien te sikoyo mpona banoko oyo bazwa babize na bafille awa oyo bazosaki motema mabe ndekono ya mwasi aza na pasi mpo biso toza na poto Grèce eza poto wi mais toza na balimite ya bamakambo mosusu misala eza nango mais basengaka fo koyeba langue premièrement dede il faut ozala na mwa métier mpo bapermettre yo ozala na accès ya mosala sikoyo bato ebele mpe baza awa bayebi vraiment langue te baza mpena bamétier te bo bamakambo bafemme de chambre awa ezalaka vraiment te sikoyo noko oyebi mpena kende toza na mboka moyo ya souffrance bato bavandi na mboka neti na minute oyo achat ezofuta te donc toza 3 mois impayé fille moko baza déjà stressé na banoyu na ye akebo abeti boye akoti te azomi na ndako stressé peut-être po abima azalaka na mokanda te azodebrouye ka nde wana yo osusu okosa yeta mosu obengi olakisa carte ya mwasi na yo alo bebe nazoya na oyo carte oyo ekokani na yo mwasi pa ozela sava nazoya akosenga yebe mitakala c'est ça oui fikona kosenga ba mitakala atindelo ba mitakala tango kokoma awa oli oyo ata na mukanda yango pe omema mwana mwasa ba omema ete osalisa lié olimisanga ba téléspectateurs na biso osalisa lié après pour okimi na yo voyager sans que la kayo okose bebe lelo zomana pa na bino na pesa tour na Thessalonique so na yo zonga nde na obenga tant yo kete apa ozonga yo kete Thessalonique yo kimi ozongi pare osobili bina fia batu ozokisi elisu de plus ezosala bien te mpona wana tikose maloba ni okosa batonton wana nazoloba maloba oyo bafille bazoyokisa basomi awa omona moto mosusu mwasi mobali ne azalaka na Paris mais camarade ya mobali ne aye awa ayosala mwasi ne bétise akangi bafoto ya mitakala jour bakoswana na masa mona abimisi vérité ya mwasi wana mpona bamasa wana banoko wana eloko ni biloko oyebisa bango oyo eza très important banoko oyo bayaka Grèce mpona baya kosala biloko ya mosoba awa botika mosoba bozala bandeko ya basi botika mosoba oyo olingi basala ote kosala bolinga te lelo oye ozosakana na bafille na Grèce yebaka ke un jour ekutelo cher d'accord tikose ekokutelo cher bandeko mibali toyeba ndenge nini ya kovalorize mwasi tobotami epai ya mwasi nga naza mama lelo soki namoni ndeko nanga moko aza salu eza kaka ye moto aza salu te eza basi nyonso yango vonaka ntango balobaka kena éduquer une femme c'est éduquer toute une nation donc so éduquer mwasi moko oéduquer lokola nation mobimba topesaka bamama lokumu biso moto botaka bino koya te mpo oprofite nga na temps faiblesse oyebi ke Morgan aza na place moko ya pasi bien soit Nadia Dusevu aza na place moko ya pasi naya nasakana na ye après avoir kosakana na ye oke na yo sanke olaka moninga ezosala vraiment bien te Mogashu na kati oyo maloba te bandeko ya basi napesaka bino conseil nafinga mwana mwasi etake mwasi moto abota ngai nga mwasi moto aboti ngai don mwasi
abokolinga aboti ngai nakofinga mwasi te so mona nde kofinga nafinga kutu bato te napesaka conseil mpona baréalité ya mboko toza ya Grèce po basi bakomaki awa ozoyoka mpendake lelo bapiblie 40 lobi bapiblie 100 lobi kuna 300 bepesaki nga nkanda sino nasali bavideo wana yango nasala me nafinga motu te natanga komba motu te so omoni motu likambo wana nalobaka eswaki ye se kasalaka popo wana ayebi c'est ça ochikosa fingaka basi nafingaka basi te nalobaka nde vérité soki esu yo seke osalaka misala wana mpona bamoi banda koteka bor na 2 euro 5 euro nazomona bango na baparke bazoteka plan sikoyo letake ngai na moto amedia nabeti lisolo yango bato bayininga me bafie ebele bande kondima ngai bafie ebele bande kondima ngai kecikose olobi makambo ya bien mogashu na kati yo maloba te eza na bafille moko boye soit disant baye kosalela ngai bavideo cikose ya kota libala awa azozanga na mbongo ya kosomba lipa mekamwisaki ngai ngai na Grèce mwasi ya Grèce nakolinga ete fufu ematela mpese nakosala mo te na ndenga vrai nakolinga mwasi na Grèce te fufu ematela mpese yo moto otambusanga sango mabe keba omonanga place nga nakepa motu te nga cikose nana pale na nga naluwaka na po ya bozoba ocikosa kota libala na Grèce nakisanga biska cikosa kota libala na Grèce o babenganaki ye nga kozala gigolo te talaka ya ndenge naza tikose nayokaki eloko wana c'est comme si babenganaki mais depuis ozobani mosolo awa ozoloba teke mwasi abenganaki na ndako etu nde okeluka moyen soki mpe nde te nga banda na ya Grèce nanalinga mwasi te na ndenge vrai nanalinga mwasi te nalala mpe na mwasi te nde naza boye naza na mwasi te nalala ngai moko me bato bapanzaka kaka sango tellement nasalaka video moko boye nalobelaka bana basi oyo bazosala bamabe na kati ya Grèce elukelanga problème na bana basi yango me na Grèce basi ya mabe baza ya malamu mpe bazali bafufu ematela mpese mpe bazali me basi ya malamu mpe baza na Grèce me ya mabe nde baleki mingi ocomprendre babi teke basi nyonso baza mabe na Grèce basi ya malamu mpe baza na Grèce ya mabe mpe bazali o balobaka lak bazali o mpe bamipesa na baprière bazali. D'accord. Siko, tu sais, ça fait combien de temps depuis on a déjà en Athènes, en Grèce? En Grèce, on a 3 ans et demi, dans bientôt 4 ans. On a dit Grèce qui toque, donc tu as ça en Grèce. 4 ans sans moment, tu te sens comment? Tu es à l'aise. Ce que tu es mécanicien, c'est un on a un problème. Quand on a la bière, la cigarette, la fin on a parlé. Donc, soit on a un problème, et comme le mamou sousou, mais on a la Grèce à Zate. Non, c'est comme si on va comment on passe la vie, à finir la bas tout. Moi, c'est mon soir. Finir la bas, c'est le fait à bas, c'était au moins tout là. Job, oui, quand on a le job bien. Ma vie est pour la base, quand on a le job bien. Quand on a le job bien. Dans ça, la discipline, oh, yo, on peut ça discipline, on peut ça discipline à ma caisse. Discipline peut être faisable. Nous faut la discipline. D'accord, tu connais Toyokio, ça lui fait plaisir quand on met ça au salon, ça lui fait plaisir. Tu as chité déjà dans l'émission. Est-ce qu'au vent de la staff nayo, moi quelques gens au yo aux arabes vont bien, moi ça va bien. Moi mon temps de zawana a ebi ndeko na ya touré koloma solo asimbi antenne ya touré a ebi petit na nga de casco wakata nga suki vrai petit wakata nga suki so moni chiko c'est na ba coiffe c'est que petit na nga de casco donc a ebi masolo na la mingi kuto akoloba te po mususu na tangi ba kombo na bango et pesa mystique mais na tanga kombo na te po pesa ngelo te po nga chiko c'est na danger. Merci beaucoup Tikose Bayaka. Je dirais merci encore à DJ Perx, Mayas na Paris, Angelou Koki na États-Unis, DJ Kip na Toulouse, Blanchard de préféré de Lyon, Oncle Muzongo na Londres. Encore remerciement, grande salutation à mon boss
capitaine, ouais, mon PDG capitaine, le visionnaire. Pourquoi pas à Dev Moutandou, à ingénieur Grady, donc PDG capitaine, Bambote Noyangwana, remerciement na batutu au Bolanda Kibiso, binotu au Bolanda ka GNZ Vision. Donc, vous continuez, Kolanda Biso, Oyope, Nanu Asabonate, vous s'abonner massivement. Tolinga Bino Mingi, vous alawana pour na ba remarque, place to tengami, vous reprocher Biso, place peut to sala bien, vous pesi Biso ka sous ba félicitations, pour toye bakara ndenge au kumbela, na musala yango, vous s'abonner massivement na GNZ Vision. Bisous à vous tous.